nyonso tout combattant, resistant tout aza oyo aza ko se retrouver lisusu te na système ezali sikoyo a rejoindre biso, tokozongisa combat ndenge ezalaki. Et puis toye tosala emission te pona ko accuser mutu non, tosala emission pona ko avertir ba congolais que toza kokende toujours na danger. Eza lokola mutu asimbaki nzete kongo na libende, alors libende esi ekweyaki kaka na nzete ya pamba kasi libende ezali. Eza lokola pasteur aye na onction, onction esi esilaki esika azalaka na nguya akosa batu, ameka dejà esimba susu te non. Nakanisi oyo tosali lelo ezali ke ko sensibiliser susu batu ke oyo bayaki decourager, oyo bazalaki abattu, oyaki decourager parce que o comptaki na mutu mais tango oza koya na combat yaka avec esprit ke naye pona liberation ya mboka na ngai, koya te parce que mutu moko abengaki ngai non, soki oye pona mutu wana okozala toujours dessus. Alors toza kozongisa ba actions na biso. Ekozala ba actions moko bien reflechir. Eza lisusu ba actions ya mobulu mobulu te, ya wenze wenze te. Eza biloko pona kosala ba publicite te. Eza biloko te tokoki tosala action tobengi ba cameraman koya ko filmer biso te. Toko mener ba actions moko propre epayi ya ba decideurs ya oyo baza na mboka France, epayi ya batu oyo ba puissants, ba hommes puissants ya France oyo baza ko financer bitumba na mboka na biso. Il faut bato wana bayoka biso soki bayeba ke ba congolais bayebi bango. C'est bon toyebi ke ba rwandais bazali ba baza bato baza ko agresser biso mais na sima ba rwandais eza na bato pe bazali wana il faut to taquer ba points nyonso tout. Eza kosenga nini? Ezo senga tosala yango avec intelligence et sagesse. Alors ba oyo bamoni balembi place basukaki ba ekoki ba ndeko pema. Soko makasi ya yesusu landa biso. Eloko ba bakendaka eglise ba batu ke oyo balingi basalela salela nzambe soki olingi kotika tika yo moko makelele lokuta nini totika yango totika yango to na besoin yango su te toboyi division parce que division yango e detruire combat na biso na Paris tout le monde alingi azala chef. Tout le monde alingi azala patron, tout le monde ayebi, tout le monde aza na azali historien, tout le monde azalaki azalaki officier superieur, tout le monde azalaki moto ya renseignement, tout le monde azalaki boye, tout le monde, c'est ça eloko détruit biso. Non, tozali toyebi moke, tokopala mpe bato mosusu. Tosenga unité avec esprit tokende yango sikoyo, tokokende très bien. Ba ndeko oyo bayaki decourager botelema bitumba esili te tomoni lelo na est bitumba eza kaka malgre basala ba cinema ba signa bayokani tout toyebi ke eza bitumba est ezali toujours mission na bango ezali ke il faut bazwa point ya mboka na biso wana tango totelemaka avec unité pendant 3 jours na assemblee nationale ya France Tomonaka resultat na yango. Tango totelemaka avec unite, toye ko bloquer Kabila na entree ya Elysee, tomonaka Kabila le meme jour a quitter France azongi na na Congo. Tango tosanganaka, tokomaka makasi. Tango to divisaka, esika tokomaka faible. Alors, mutu aza na esprit ya division, azali moto azui lopata. Entre nous, entre nous, eza na batu dejà basi ba zui ba mbongo na bango. Mais batu wana ba dominer biso te s'il vous plait. Oyo ayebi que aza ko defendre Congo na motema naye mobimba, aza na amour ya mboka, batu oyo bazui ba lopata ba decourager bino te. Il faut tolakisa bango que tozali plus fort que bango. Toko continuer lutte na biso sans bango. Ata baza na biso po ko distraire biso, il faut tokoma sikoyo na miso kotalaka bango sikoyo. Nazui engagement lelo devant bino, namoni ndoki nakobelela. Na ko crier il faut tolongola ba mbuma mabe na kati ya lutte na biso, tolongola ba mbuma oyo eza oyo eza bako servir na rien na kati ya lutte na biso. Il est temps tozongisa force oyo tozalaki nango na France, oyo ekomaki kobangisa bato, ekomaki kobangisa mokili. Et après il faut tokoma sikoyo na point batu ya bwanya ya mayele oyo toza na kati ya diaspora tobanda kosolola na bango mpo tokoki kosala mpo tobanda kokoma mpo tobanda kokutana na bato bikolo mosusu esalaka. Tosuka kaka te na ba marche, tosuka kaka na ba sitting te, mais faut tobanda kobeta ba porte, tobanda ko avancer, kokota na ba parlement, kokota na ba senat, kokota na ba ministre. C'est ça oyo toko vendre genocide ya mboka na biso. Biso moko toko vendre yango. Roger Lumbala ako vendre yango jamais parce que ye pe azali genocidaire. Bokanisa te ke moto moko politicien moko akovanda yango, non, bakovanda te parce que bango baza kati ya masolo wana. Bango baza makila Congo eza kati na maboko na bango. Ezali yo na nga tokovendre genocide ya mboka Congo. Ezali yo na nga tokovendre mambo ya mboka Congo. Et puis toza kosenga na marche ekosalama ekosalama le 27 vendredi le 27 tolingi ezala marche ya serieux. Ezali esika ya koseka te parce bato ntango toza kokende kodefendre ba Congo to kotamba na balabala toza na, na, na bilongi ya bato ya bisengo bato baza koseka toza kobina mais bato baza kocomprendre biso te biso toza kobina mais est na est ya Congo na mingi bato baza kobina est na bakongo bato baza kobina minute wana non esika eza kopesa pasi yo bato bato koya so marche mingi te parce que baza kokuta ba acte moko ya désolation biloko efe esila oyo aza na mposa kobina bina na ndako na yo ntango oya na marche yaka mpona na aire ya sérieux mpona bato baza balanda biso omonake non bato bakodefendre cause moko ezali réel ezali kermesse te ezali eloko toza korevendiquer et puis il faut tokoma makambo po bato komona bacomprendre bamafinga bandoko efe esila parce que kofinga ekoporte rien du tout. Et pourtant soki oza kopesa bato explication, oyebisa bato pourquoi et comment boza wana, moto akocomprendre. Mais soki obandi kofinga, moto akocomprendre même pas likambo oza koloba. En tout cas napesi merci merci mingi na bandeko bazwi temps ebele ya nation mokolo ya lelo. Napesi merci mingi na radio Kimpwanza, radio ya resistance. Nakanisi ezali parmi ba radio oyo nayokana bayamba collabo moko te. Et papa Franck, ensemble équipe na remercier bino parce que nayoka Francis Kalombo aleki na radio Intel, oyo aleki na radio Intel, mais biso moko toleka na chaîne A na bango na Kinshasa. Est-ce que bino moso comprendre bino moko comment tozosala mokolo bakopesa te biso bakotoyeba na Kinshasa ok biso parole mais biso baradio na bino baradio eza kati ya diaspora tokopesa bato bato oyo bakoboma biso parole. Il faut réfléchir très bien bozosala bafaisait d'erreur. En tout cas merci ya mingi bato balinga na poko ya lelo. Soki nabetisaki bamosusu mabaku na kombo ya plus de 8 millions de Congolais, bokisa mitema, ezali mpona koluka kozongisa makambo na nzela. E nazwaki bamenace na mikolo elekaki, nazwa bamenace c'est pas yango moto bampeshe ngai nalinga mboka na ngai, ata ngai moko nakodefendre mboka na ngai. Merci papa Santo Kanda, merci bandeko balandi ngai na mpoka na lelo. Vraiment bino butu malamu, Nzambe ya Congo azala na bino. Et puis oyo bazalaki découragé, bo reprendre courage, combat eza kocontinue sur la libération finale ya mboka na biso. Et puis merci mingi.